boyei malamu na podcast tolobela yango oyo laha ememeli bino. Laha ezali plateforme moko ya internet epai wapi bilenge basi mpe basi bakoki kozwa sango na tina na bokolongono na bango bokengi mpe bolamu ya bomoi. Makambo nyonso tozali kokabola esalemi na boyebi ya siansi mpona mateya kaka. Ezali te mpona kozwa esika ya toli ya monganga to lisalisi ya mosala ya bokolongono. Kombo na ngai Ana. Pe lelo tokolobela likambo moko na ntina oyo baboti mingi bakoki komona ete ezali pasi ndenge ya kosolola na mwana oyo ya mwasi na ntina ya bolingi. Puberté ezali ntango oyo ndoto pe mayoki ya mwana na yo ebandi kobongwana ntango azali kokola. Ezali ntango ya bongwana minene ya nzoto pe ya mayoki mpona bana basi oyo ekoki kobanda esika moko kati na mibu mwambe to 14. Ezali malamu kobanda koloba na ntina ya bolenge na mwana na oyo ya mwasi bana na mbula mwambe. Soki olingi mwana na yo ya mwasi ayeba mbongwana nini akoki kozela pe po ayeba ete ozali liziba ya sango oyo batielaka motema. Soki mwana na oyo ya mwasi azali deja koleka puberté pe osoli na ye nano te ezali mabe te. Ozali awa sikoyo pe ntango ezali na eno. Kosolola na mwana na oyo ya mwasi na ntina ya bolenge ekoki kosalisa ye ayoka mingi te ye moko pe kobanga na ntango oyo ekozala ntango monene ya mbongwana mpona ye. Kolobela bilenge ekoki kozala mayele mabe. Okoki koyoka kobanga to koyoka ete omibongisaki te. Ozali yo moko te. Oyo ezali miyoki oyo bamama basi oyo babatelaka bango bazalaka na yango mingi. Okozala kolobela likambo oyo balobelaka mingi te. Biteni ya nzoto lokola libumu pe mabele pe kosangisa nzoto. Ekoki kozala ete mama na yo to basi mosusu na bomoi na yo balimbolaki yo eloko moko te to balobelaki yango ata mokolo moko te. Na besika mosusu ekoki kutu kondimama te ete basi pe bana basi balobelaka makambo yango. Soki oyo ezali situation na yo salaki okoka kosolola na mwana na oyo ya mwasi na esika oyo ezali privé pe sécurité mpona bino mibale. Ezali na mwa makambo oyo okoki kosala mpona komibongisa mpona kosolola na mwana na oyo ya mwasi. Okoki koyoka podcast na biso tolobela yango ndenge ya kopusa na penepene na masolo na bana na yo na ntina ya bolenge pe kosangisa nzoto oyo ekopesa yo batoli mpona lolenge nini kosala masolo ya lolenge oyo. Ezali pe na biloko mosusu oyo etali laa oyo ekoki kosalisa yo olimbola makambo oyo esalemaka na ntango ya bolenge na ndenge ya malamu pe ya pete. Video totala malamu puberté alimbolaki. Podcast tolobela yango puberté. Kasi tolobela yango periode na yo ya liboso oyo elobelaka mwa bachangement ya nzoto oyo bafi baexperimente avant bazwa periode na bango. Yango esalemaki mpona bana basi oyo bazali bilenge po koka kozwa mwa makanisi ya ndenge ya kolobela bilenge na ndenge oyo mwana na oyo ya mwasi akososola. Likanisi mosusu ezali ya kotala video to koyoka podcast elongo. Soki oponi kosala yango, sala nyonso po obongisa mwana na oyo ya mwasi ete bokosolola na ntina ya bolenge pe bosolola na nsima mpona koyeba soki azali na mituna. Tokopesa pe elobeli ya ndakisa po osalela pe omesana na yango. Tala mwa batoli oyo ekosalisa yo. Salela maloba ya solo. Ezali malamu mpona bana mike koyeba bakombo pe misala ya malamu mpona biteni nyonso ya nzoto na bango. Bakisa pe binama na bango ya kobotela. Soki osaleli liloba ya solo lokola vulve to vagin na esika ya liloba ya code lokola biteni ya moto ye moko to eloko mosusu. Okotinda sango ete ezali na eloko moko te ya mabe ekeseni to ya kokamwa na biteni oyo ya nzoto na bango. Soki ozalaki kosalela maloba lokola vulve
to uterus te elongo na mwana na yo ti sikoyo ezali mabe te. Sikawa ezali ntango malamu ya kobanda. Okoki koloba boyebi ndenge nini tozalaki kosalela liloba? Bon, vraiment babengaka yango vagin. Ezali na ntina tosalela maloba ya solo solo mpona kolobela nzoto na biso, yango wana ezali liloba oyo na kosalela banda sikoyo. Bosala masolo mikuse na boumeli ya ntango. Puberté ezali likambo ya mindondo oyo tosengeli kolobela. Ezali na boyokani na makambo mosusu mingi mpona bana basi lokola kosangisa nzoto to zemi mpe libala. Ozali na posa te mpe osengeli te kolobela makambo nyonso na mbala moko. Kanisa nde kosolola na mwana na yo ya mwasi na ntina na eloko ya bolenge. Okoki kokabola mwa makambo mpe komona ndenge azali kosala. Soki omoni ete azali kotuna mituna, ekoki komonisa ete azali pene ya kozwa makambo mosusu. Vitesi ya masolo yango ekozala ndenge mosusu mpona moto nyonso. Kasi ezali na ntina kosala esika oyo bana basi bayebi ete bakoki kotuna mituna, kozanga ete bayokisa bango soni to bakanga bango monoko pe ete bamama bayanola yango ndenge ezali kokende. Esalisaka kotala esika oyo mwana mwasi azali na esika ya kolobela makambo oyo akoki kozala pene te ya kolobela to koyoka. Zala na masolo mbala na mbala etindaka pe sango ete mito ya makambo yango ezali na ntina mingi mpona kokoba komibimisa pe ezali eteni ya bomoi ya momeseno. Ezali mabe te koyeba te, esengeli te ozala na biyano nyonso. Ki mwana na yo ya mwasi atuni motuna mpe oyebi koyanola te, okoki ntango nyonso koloba ete motuna malamu, nalingaki mingi ete ozali kotuna ngai nini ezali na makanisi na yo mpe nalingi kopesa yo eyano oyo ekanisami malamu. Yango wana tika nakanisa yango mpe nazonga epai na yo lobi poso ekoya mpe bongo na bongo. Koyanola kozanga ete ozwa ekateli. Mwana na yo ya mwasi akozala na mituna mpe mosusu ekoki kozala kosekisa to kutu kokamwisa mpona yo. Mokano na yo ezali ya koyanola na mituna na kimia nyonso mpe kozanga kosambisa. Kobosana te mwana na yo ya mwasi akozala kotala ndenge ozali kosala na mituna na ye, yango wana ezali na ntina amona ete ozali malamu na motuna nyonso oyo akotuna. Soki te okoki kokanga mpe kokanisa nasengelaki kosenga bongo te, ezali soni to mabe. Ndima mayoki mpe pesa libondisi. Puberté ememaka mayoki mingi mpona bana na biso, mingi mpona bana basi. Ekoki kozala na mayoki ya kobungisa bana basi bakoki komituna. Nazali lisusu mwana te, nini mosusu na bomoi na ngai ekobungwana? Na basosiete esika bana basi bakota na puberté, elakisi ete ekozala na changement social ya minene. Besoin ya kolata jupe to couverture mosusu ya nzoto. Limite na yo bakoki kosala pe esika bakoki kokende. Kozala na makasi batika kelasi possibilité ya libala ya bana mike. Ekozala na ntina mingi, kozala polele na ntina na mbongwana wana pe kopesa esika mpona mwana na yo ya mwasi mpona koyebisa mayoki pe mituna na ye. Bobangi oyo ekoki kozala eloko nyonso oyo eutina ezali boni soki nazwi sanza na ntango ya kelasi mpe bato nyonso bamoni, nazali boni soki yango elimboli ete nasengeli kobala mpe kosangisa nzoto. Soni bana basi bakoki koyokisa soni na bana mosusu to na lisanga mpona kokola soki mabele mpe kozwa sanza na bango. Yango ekoki kozala solo mingi mpona bana basi oyo balekaka bilenge na mbula ya liboso. Kozala na frustration na ndakisa makili ekobima na nzoto na ngai, yango eyakaka penza likambo ya kokamwa mpe ya malamu te. Ezali lokola nzoto na nga ezali lisusu na bokonzi na ngai te. To lokola kokota na bolenge ekoki kolimbola ete bana basi bazali na bipekiseli mingi mpona kotambola mpe boyokani na bango na bato. Mingi na bana mibali, bana basi bakoki koyoka pasi mpona likambo yango. Esengo na ndakisa nazali koyoka ete nakomi mokolo, bana basi mosusu bakoki kosepela na mbongwana yango mpe nini yango elimboli mpona bango.
yango ekoki kozala bongo mingi na mabota pe mimesene oyo bato bakumisaka kokota na bolingi mpe mbala mosusu episaka bana basi bonsomi mpe lokumu mingi. Ezali mabe te kozala na esengo mpona mwana na oyo ya mwasi mpe koyebisa ye yango, kasi kobosana te mpe kopesa esika mpona ye ayoka ndenge mosusu koleka yo mpe mpona ayekola yango elongo na yo. Mayoki oyo nyonso mpe mosusu ekoki kozala ete mwana na oyo ya mwasi akozala na mwa mayoki yango to nyonso wana mpe mayoki na ye ekoki kobongwana na bowumeli ya ntango. Bomibongisa mpona ete mayoki ndenge na ndenge ezala na bisika ndenge na ndenge. Lokola ozali moboti ezali na ntina koluka koyeba mayoki oyo mwana na yo ya mwasi akoki kozala na yango mpe kondima yango. Ndakisa okoki kokabola nazali komituna soki ozali koyoka x mpona likambo oyo. Yango ezali na ntina to oyo ekoki kozala mingi mpona kokanisa na mbala moko. Ekozala na ntina soki ozali koyoka x. Ata soki okanisi mayoki ya mabe, yango ezali kobengisa mwana na oyo ya mwasi aloba ndenge oyo azali koyoka penza. Eteni ya misato ndakisa ya bascript. Soki oyebi malamu te nini okoloba, tala mwa bascript oyo ekosalisa yo oyeba nini osengeli koloba. Mpona kobanda lisolo, nalingi kosolola na yo ntina na likambo moko oyo babengi puberté. Oyoka liloba yango to oyebi elimboli nini, ezali penza malamu soki osali yango te to soki osali yango. Tala oyo mwana na yo akolobaka. Ata soki bakabolaka nini, loba puberté ezali eteni ya normal ya santé ya kokola. Ezali tango oyo baproduit chimique spéciaux na nzoto na yo oyo babengaka hormone ebandi kobongola ndenge nzoto na yo ezali komonana mpe koyoka. Mbongwana mosusu okomona lokola molai mpe mwa mbongwana oyo okoki komona te, kasi ezali kosalema na kati ya nzoto na yo. Ndenge ya kolimbola mbongwana ya mayoki kikobanda koyoka makambo mingi mpe ntango mosusu bakoki koyoka mobulungano to koleka. Soki obandi koyoka boye ezali mabe mpe ezali normal. Mpe nalingi oyeba okoki ntango nyonso kosolola na ngai. Ndenge ya kolimbola mbongwana ya anatomi ya mwasi. Tolobela mbongwana nini ekosalema na nzoto na yo, na ndenge wana ekozala likambo ya kokamwa te. Soki obandi naino te kosalela maloba ya malamu mpona biteni ya nzoto ya binama ya kobotela, okoki kobakisa awa na kosalela maloba ya solo awa mpona kolimbola biteni ya nzoto oyo ekoki koyokama ya kokamwa, kasi nalingi kosalela yo ya solo maloba mpona biteni wana ya nzoto ezali kaka lokola biteni mosusu. Eloko ya koyokisa soni ezali te. Ekoki koyoka mwa likambo ya kokamwa to ya soni kolobela makambo oyo, kasi na kolobela yango. Soki olingi kotala mosika mpona kozala na bomoi ya moto ye moto mingi ezali mabe te. Eloko ya liboso okoki komona ezali ete okobanda kosokola mingi mpe okoki koyoka solo ndenge mosusu. Loposo ya elongi na yo ekoki kobanda koyoka mafuta to okoki kobanda komona na babuton rouge to ya pembe na loposo na yo. Tango ekoki ya solo tokolobela nini tosengeli kosala mpona mbongwana yango. Okobanda mpe kokola mabele, zinga ya mabele na yo, okozala na eloko oyo babengaka babourgeois ya mabele oyo ezali eteni ya liboso. Tango mabele na yo ebandi kokola, okoki kobanda kolata soutien-gorge na se ya bachemise na yo, to okoki kolobela yango tango okozala prêt. Okozwa mwa suki ya pete oyo ekozala zinga ya vagin na yo mpe mwa suki na se ya mabolongo to na makolo. Okomona mpe molai, nyonso wana ezali na kati ya baetape ya ebandeli ya puberté. Nyonso ezali normal mpe ezali bilembo oyo emonisi ete ozali kokola ndenge osengeli kokola. Mbongwana yango ekoki koyoka malamu to mpe koyoka malamu te. Soit ezali bien. Mbongwana nyonso tolobelaki oyo ekosalema na nzoto na yo ekosalema mwa bambula yambo ozwa eloko moko babengi periode na yo. Oyo ezali tango makila ebimaka na libumu na yo mpona mwa mikolo sanza na sanza.
Periode ezali eteni ya oyo ozali. Babengaka yango cycle menstruel. Oyo ezali likambo oyo nzoto na yo elekaka mpona komibongisa mpona kobota mwana. Elengi koloba te ete okozwa mwana na yo moko to ete ozali pene ya kobota mwana. Elingi koloba kaka nzoto na yo sikoyo ezali na biteni oyo esengeli mpona kosalisa na kosala bebe tango okokoma mokolo. Tokoki kolobela mingi na ntina na sanza na yo mpe nini osengeli kosala tango ekosalema. Sikoyo nalingi kaka oyeba makambo ya moboko ya nini. Yebisi mpona baboti ezali na biloko mosusu na laa mpona kosalisa yo osolola na mwana na yo ya mwasi na mozindo mingi na ntina ya baperiode mpe ndenge ya kokamba yango mpe lisusu mpona kolobela kosangisa nzoto mpe zemi. Puberté ebandaka na batango ekeseni mpe ekendaka na bavitese ekeseni. Okoki komona ete baninga na yo to baninga na yo ya kelasi bakokuma na mabele liboso to noki koleka yo. To okoki kozala moto ya liboso kati na baninga na yo oyo akozwa sanza. Elingi koloba te ke eloko moko te ezali mabe na yo. Moto nyonso alakisaka puberté na oyo ebongi na nzoto na ye. Ok, nakotelema wana. Tosololaki na makambo mosusu ya ntina mpe tokosolola kosala masolo yango. Lokola nzoto na yo ezali kombongwana, ezali normal kozala na mayoki mpe mitungisi mingi mpona makambo. Nakocheke yo tango na tango. Nalingaki tango nyonso koya epai na ngai soki ozali na mayoki to mitungisi to mituna. Okoki kotuna ngai mituna tango nyonso oyo olingi. Nakozala na fou jamais. Nakozala na choc jamais. Nakokanisa jamais ke oza na question ya mabe. Nalingi yo mingi. Kanisa masolo oyo lokola mabaku ya kozala na mayokani na mwana na yo ya mwasi. Pe kokolisa boyokani na bino. Ekoki koyoka malamu te na ebandeli. Kasi soki ozali kosala masolo yango, ozali komimonisa ye ete bokoki kosilisa pasi elongo. Ete bozali liziba ya kotira motema mpona koyiba makambo ya ntina. Pe ete akoki koya epai na yo na mituna to mitungisi. Kobosana te ezali na biloko mosusu na laa mpona kosalisa yo otonga na lisolo oyo pe opesa sango ya sikisiki soki esengeli. Soki ozali na mituna mingi to olingi kosolola na moto, tosengi yo ozala na bonsomi ya kokende na laha.org mpe koluka makambo ya boyokani ya mopesi ya misala pene na yo na kofinaka na bouton Luka misala. To mpona koluka masolo mosusu salela boluki ya fonction